On a qui le dans les 20 positions. Et na 20 positions, na zana na position na vendre. Et na 20 positions wana. Toko je peux comment il na vendre na ndenga sima. Na pesi na ngai papa masoko na ngai. To na pesi papa masoko na ngai, elingo bateki masoko akoti en kati ya lisoko te. Akoti pe ni katane na kati ya libolo. Moi akoti pe ni katane na kati ya libolo. Et kota bien. Et tant que papa okoti likatane na kati ya libolo, papa ozali ko na ngai te. Papa na jouer le rôle ya mupandi. Papa fa na mupandi bo. Moi tant na papa ko ti likatane na mupandi, akitela ngai te. Sonde papa za mupandi bongo. Nga na jouer rôle na na balusa papa malembe. Moi tant na balusa malembe. Yango esa ke non papa na benda makidi na po asa nini a verser noki. De lors l'exception tous les 20 positions possibles. Dans la team ako na ngai bo na jouer rôle ya mobile. Mobile fun avant mobile na tie na kata na ngai. Côté na tie mobile na kata na ngai bo. Donc mobile na ngai ye. Studio na ngai terrain na ngai mbet na mobile na ngai bo comprendre. Lule no dengo comprendre mobile na ngai ye. Na position na zaleli wa première position na zaleli. Et ton na tie ba kolo na ngai bo. Mobile so na tie awa. Il faut tanga koti likatane na kati libolo na ngai. Tanga odosa mouvement na ye, na ozala laisse. Pourtant a tie likatana ye na kati. Ngato na balusa papa. Omoni ke nazala nga laisse. Na ebiso na position na vendre bo rosi bangati. Na sa laisse ton na lali na jouer na mbali na ngai. Na koza na lali. Na jouer na likona na lali na position ya sosa wiki. Na tomboli makolo na ngai bo. Ode na tomboli makolo na ngai bo na ko lembi na ko tia bo na panti makolo na ngai. To na panti makolo na bo mbali na nga aza na kati. To to jouer na mbali na nga na zo balusa mbali na. To na balusa mbali na nga ngo esala ke no mbali asa nini na benda makidi na ye asa nini avertir noki. Bosa ebele bozola na biso na kati ya HK TV officiel baobi Karina Mwanzande makambo mwasi ya pembe. Donc mwasi asorola na tongo, mwasi azanga lisumu akimisa bangungi. Babi ya Karina Mwanza, babi Karina Mwanza o coiffer tous les chroniqueurs sur YouTube o boya sa mokili na. Donc on a pe attend boya ngate donc avant boya ngate tumbangulu. O kokosala ngote tumbangombo sala ngote. Donc ça veut que tumbangombe o pe sa retour. Retour attend yo luka Karina Mwanza de sa sotaki. Kana émission na Santa Bunde bo yebeli Karina Mwanza babi lelo ezande lelo. Babi Karina Mwanza lelo azo yindisa. Babi o aroboya asa mokina e papa longola moi mama longola moi. Babi Karina Mwanza ne makambo. Leo Karina Mwanza kati émission ya Santa bo e ko l'exception toutes les positions ya moi sinde ba si banana mbali. Mama siba mbali papa sibanga. Donc on va papa sibanga donc ce ko yibiko sibanga ite o sa mukina. Donc on luko siba Karina Mwanza yeba ndenge ba siba Karina Mwanza. Dans relation nos 20 positions aussi bana mwasi na mbali. Papa espoir maya bu babi ayo angwana babi mama iget scandale mwasi ya pembe. Moi sa pembe. Babi yonde makam. Kobi Karina Mwanza ye ote. Oh boya sa mokili na ye mwasi ya pembe. Kana kati ya émission ya Santa Boule lelo tozo like c'est nos position aussi parce que tout le monde ba couple est belé comme na ba difficulté makasi. Ba difficulté makasi na boy bobenga nga ma Karina Mwanza. Mwasi na ngati kaka na position ya soki ya sosa wulki. Nana ebisa ki bongo position ya sosa wulki etika éternellement la bolingano jamais. Plus Karina Mwanza mwasi ya pemba zali babi lulendo ndengo na koti ya Londres. Babi bana Londres ndi bosa Karina Mwanza. O atindela ba 30 kg ya bijoux fantaisie. Oh boy sa mokili na babi ya yo yangwa babi zala branché na biso Karina Mwanza ne makambo chaleur. De lors l'exception tous les 20 positions possibles. Onga mwasi nanga na boya ye mwasi eba ko siba mbali. Ezala yo mwasi zo eba ko siba mbali. Donc nazana binoti. Nazana yo lelo. Papa espoir mayabu lelo nga nazana yo. Kane na vai na bona ebisa bino mettre fa Karina Mwanza
azalika mwasi ya pembe na biso na position na vandeli bokosiba ngati lulendo ndenge yebisanga vérité position na vandeli nango yebiso okosiba ngati okosiba nga lese donc autant okota likata no ozala lese okota likata ondeni zela na sunga okana position na vandeli bolanda mva makona to na tina makona ngai bo to na tima makona ngai bo no jouer rôle ya mobile fun avandali mobile na tie na kata na ngai kota na tie mobile na kata na ngai bo donc mobile na ngai ye studio na ngai terrain na ngai mbet na mobile na ngai bo comprendre lulendo ndenge comprendre mobile na ngai ye na position na zaleli wa première position na zaleli et to na tie makolo na ngai bo mobile so na tie awa il faut tanga koti likata ne na kati libolo na ngai tanga odosa mouvement na ye na ozala lese pourtant atie likata na ye na kati ngato na obalusa papa omoni ke naza na nga lese na koko matisa ye na kitisi ye pe naza lese kana position na zaleli donc na position na zaleli tongo na obalusa papa naza lese donc papa va likolo awa tanga koti likata na libolo donc ba tanga koti likata ne alaleli ngai te akitela ngai po na ye nyonso te donc ngai to jouer ka rôle ya libolo na likata donc naza lese na position na théorie na sima to na obalusa papa olanda na obalusa papa naza langa lese donc to na obalusa papa ndenge aza bongo papa oyokaka ya sentiment donc esuke na ka wana te donc yango position te ke non lulendo ndenge otika na onka pa mama kingani jamais faut boyeba kosiba mama ti yo yeba osiba Karina Mwanza te yebisanga non kimotende fo na kima yo Karina Mwanza okima yo Karina Mwanza bi Karina zo frapper Karina a frappé tous les chroniqueurs ya YouTube au boya ngasa mokinga o tuna ngulu ba tuna ngulu lelo ba omiko babi Karina Mwanza mwasi ya pembe les grands journalistes César Parcoti yonde donc tosukelika wana jamais tosuke na position te toto ke na deuxième position na biso na baki le na 20 position et na 20 position na zana na ba position na vendeli et na 20 position wana toko je peux comment na vendela na ndenga sima bo na pesi na ngai papa masoko na ngai to na pesi papa masoko na ngai elingo bateke masoko akota nkati ya lisoko te akota pene ikata na kati ya libolo okota pa likata na kati ya libolo ekota bien etant papa okota likata na kati ya libolo papa ozali ko na ngai te papa na jouer le rôle ya mupandi papa fa na mupandi bo moi tant na papa ko ti likata na mupandi akitela ngai te sonde papa za mupandi bongo nga na jouer rôle na obalusa papa malembe moi tant na obalusa malembe yango esa ke non papa na benda makidi na po asa nini a verser noki kana position mupandi na vandi mais papa ki ite ngai poate papa za mupandi akoiti likata na ye pe likata photo zala ne même dimension moi classe masoko na ngai zaleli pe place dimension ya mutolo ya papier ko zala po e faciliter nga likata sa nini ekota bien na kati ya libolo de façon que ton ndosa mouvement na obalusa papa sa nini to za à l'aise nga na autokate pe ba position tango na osala bo na obalusa papa ozala à l'aise et benda maki yango esa que non position na osela et so benda makidi ya papa sa nini abwaka noki wana ya deuxième position to ke na bino babi mama iget mwasi ya pembe yonde makambo wana ki deuxième position no jouer na mbetu na ngai terrain netre kana mbetu na ngai na tebo to zala mbali na ngai wana ki deuxième position to comme na troisième position na troisième position to rotika la ka te position ya rola na mbetu bia ova na mbetu te nzoto fo sala manyoso ba position non like sabino yango esala ki non et permettre papa soka zo si ba yo sa nini avec semba non suka 40 na troisième position na so bozelinga susa buliki bozwa ngai te zena changer papa position pe na osa cameraman na ngai zwa ngai bien au moins de na za na ngai bo pona za la l'aise po eda basi mususu pe position wo babanga omoni po sala matrice passe et surtout na babalo pardon mi balo baza makata minene na milai position esala matrice passe so pona ki mango na okala ngai passe te na ko na tena nga papa boy to na tena ngai boy na pesi papa boy donc to na tikeli papa boy non jouer na nzoto te non jouer to na tikeli papa libolo botanga ko ti likata na papa ozala obligé ka na position na zaleli
papa faut asimba ngai awa na loketo na ngai ntango aosimba na loketo na ntango naobalusa balusa papa malembe kana position nazaleli nde esala nini papa averse mpe noki ebendaka mpe makili na ye nakolongwa mpe kaka na mbetu na ngai naza toyoki ya 4 position nakoza mpe kaka na mbetu naza na tie papa na ngai mobali na ngai liboso nakotombola mpe likolo na ngai nde mpe natombola likolo na ngai na tie papa non naza na position mpo ozala lese nde naza boye natomboli mpe likolo na ngai na tie boye papa na tie na mopanzi papa ntango aokota na mopanzi ntango aokota likata na ye papa fa simbela ngai awa lolenge papa osimbela ngai awa wana kingo na ngai nde kosalaka ntango nga nakangi papa na position azali fo papa asimba ngai na kingo na ngai ntango osimba na kingo na nga mobali so naosala papa esala nini naobenda makidi na ye 5e position na ngai ezali nakozala na position ya kolala me ya kolala ya soso ya wilki te nakozala na position ya kolala nalali na mbetu na ngai nasala lese to nalali naojoue na mobali na ngai nakozala nalali naojoue na likolo na ngai nalali na position ya soso ya wilki natomboli makolo na ngai boye ode natomboli makolo na ngai boye nakolembi mpe nakotia boye na panzi makolo na ngai to na panzi makolo na ngai boye mobali na ngai aza na kati to tojoue na mobali na ngai nazobalusa mobali na ngai to naobalusa mobali na ngai yango esalaki no mobali asala nini nabenda makili na ye asala nini avertir noki so mpe nalongwe mpe kaka position ya kolala nalingi so ya kolala bongo tokende na bino naojoue kaka na mobali na ngai naojoue na mobali na ngai liboso omoi nde nazaleli boye natie mobali monde napanzi makolo boye mobali na ngai aza na se ngai napanzi makolo likolo ya mobali na ngai ngam naosiba sikoyo mobali na ngai navandeli libolo na ngai fokita mokani nakiti napanzi makolo napanzi na ngai cartema te me nakiti sango epermettre ngai asa nde nakiti boye navandela likata mobali esala ni ekota mpo ngai alingaki etuta etekami etuta to naokota bo na tie nazosiba mobali esalaka bien mobali ayoka bien proposition ya boye mpe soki otie etuta ekota mobali ayokaka bien to na longwe wana naza kaka na bino to navandi boye te mobali mpe abi te ya presse position presse mpe ezala nango bien natie likolo na ngai boye omoi ntango natie likolo na ngai boye mobali azala na facilité mpe akoti likata ye na kati ya libolo kaka nde natie boye likolo oyo nakolekisa yango na kingwa mobali nanga ntango natie boye yango mpe epermettre nasala nini nabalusa mobali nanga omoni naobalusa mobali nanga naza lese likolo oyo fo ezala likolo ya kingo donc likolo oyo natie na kingo ya mobali nga naosala nini naobalusa mobali nanga position mpe ozala lese naza kaka na position ya mbetu nakoba te naza kaka na mbetu naojoue na mobali nanga nakozala mpe na position ya kobaluka ntango nabaluki boye kobaluka na baluki natikali boye te ntango nabaluki na panzi makolo so ntango na kopanza makolo nazala oblige ezala napesa noka stratégie nunusi na ngai na pembeni te naoutilize nunusi na ngai lokola te de oreille lokola nunusi na position nazaleli natie te de oreille apo ematisa ngai likolo omoni ematisa ngai likolo position nazaleli nalali me natie te de oreille emata likolo lokola nunusi tosalela mpe banunusi bini na kati ya chambre mobali ntango aokotisa likata na ye omoni nga naoza na position ya bo ya likolo ntango aokotisa likata na osala mouvement fo asimba ngai awa donc fo asimba ngai awa mpona oka sentiment ntango aosimba ngai awa aokotisa na lifuni te ma aokotisa na kati ya libolo na ndenge asima position ape ezalaka bien donc baposition tu nalakisi bino yango kaka te nde esalaka keno mobali yango nde moto esalaka keno mobali akangama nao donc oza na systeme ya komesanisa mobali position moko te mpo mobali omemake na baposition nyonso omoi ntango osiba mobali na baposition nyonso yango esalaka keno mobali ata akendaki wapi
azwi mbongo akangelo maboko ezala te mpe ntango osiba mobali no bongo yeba lolenge nde osiba mobali fo kosimbaka papa likata tokozala tovandi kaka bo nazomanse papa mabindi to naomanse papa mabindi naosimbasimba papa mabindi likata naye to nazokomanse likata ya papa ntango ezalaki kolala esala nini etelema nde ka navandi bo likata esala nini etelema etant likata na etelema nde naomanse kaka yango esalaki no likata nasali nasiseli likata mobali nanga nalingi nasiba mobali nanga na monoko nde navandi mobali akoti likata na kati ya monoko nga nazosise nakosise nazosise likata na zela fo action épreuve mpe ezala donc mobali oyo atemi liboso na ngai noswata ngunzami akotisi likata ye na monoko ngai sikoyo likata yango nazosise yango maboko nango mbele nazosali nazomanse mabindi na ye to nazomanse mabindi na ye ato vexe nga na monoko naosala nini naomela mpo nalingaka o dona maboko no naosala nini naomanse naosise kuna naomanse mabindi na yo noto naomanse mabindi ya papa yango epesaka papa elengi papa sala nini abwaka noto nazomanse yo yango esalaki no papa abwaka de baposition nalayisi bino tous les 20 positions yango esalaki no mobali abwaka noki mobali abwaka noki yo nayebisa bino Karina Mwanza aye mabe donc Karina tous les 20 positions Karina alayakisi bino en tout cas pour bénéficier na yango donc baposition na tout yango esalaki no ozwa mpe mwa quelque chose pa mobali babi mwasi siba mobali na yo mobali mpe asiba mwasi na ye babi Barbine les grands chroniqueurs mwasi ataille mwasi a choco frappant babi biso ni tozo cartonné boya biso sa mokili na ye babi to bomona ba image ya kanda boy non pesa mino komote po boyiba ye maïken na biso boyibe te donc babi sans tabou muta simbi masolo a sans tabou eza Karina Mwanza mwasi ya pembe mwasi azanga lisumu mwasi akimisa bangungi eza ne Karina Mwanza donc ba fan tout bolanda Karina Mwanza bobenga na plus 243 89 660 47 23 plus 243 89 660 47 23 donc position na pesi bino bandeko basi bozwa bapart mpo misu badéclara makarino siko likata mobali ya monene so yo linga no likata monene te mpo nga likata moke na lingala ngango te nalinga likata mobali fo ezala monene ntango ekota tout ekota ekanga matoi mpo nga so likata ekangi matoi te naomona asala eloko te nga linga mpe ntango mobali auti osiba ngai na sentir ke na mobali asibi ngai ekangi ngai na matoi donc naokoka suki otelema te donc nakoma olenga na mbeto moi mpe so mobali asibi yo fo sentir ke makolo elembi nde amonake na mobali auti osiba me mobali likata moke auti tututu oyokani okelo te okelo te donc fo mpe mwasi fo sentir mpe mobali asibi yo mobali mpe fo azala na konya ebende mpe ntango osiba mwasi osentir ke non kuna mpe na auti osiba mwasi na mobali mpe kuna mwasi na auti osibanga do tosibani biso mibale do touti osibani kosibana nde yango wana noki moninga moko asibaka oyo kino mpe elengi te donc osiba yo kuma okala baventile tukutukutukutuku bimi okei na yebisako basiba abo mobali fo ozwa atan osiba mwasi mobali ozwa atan ya kosiba mwasi na yo parce que na moment ozwa atan ya kosiba mwasi na yo so kosiba mwasi no kitoko moye mwasi abima libanda eza te ata na moment ya kicopinage ntango osiba mwasi na yo bien mwasi ozala ata olanda mibali misusu te mais soki oyeba osiba ye te akozwa mpe tan ake koluka mibali mosusu ndomona leo basi mpe ya mabala aza mobali na ndako tellement mobali aza elikata moke bino osiba te avant naneka na ndako mpona kombo kaka mais mutu mosusu akenda kosilisa basentiment na ye mpo ya nini oyo ndako asibake bien te ya libanda oyo alandaka soki mpe nani wana asibaka ye kitoko mambo abongo nde tooboya nani wana asibaka ye kitoko ya dinu te donc bapapa fo oyeba kosiba mobali sepetisa mama koyinga kokangela mama sentiment te bimisela mama sentiment nyonso mama okelengi
bimisela papa sentiment so papa releng papa sentir que non moi c'est nga auto si bangai moi c'est nga auto sala nga bo moi c'est nga bo ya bon ata papa bomba ki chèque wa pa bimisa peso papa ta bomba ki mbongo api na osume lupa na osume voiture à cher po abi eloko emema nyonso eza libolo kosiba mais sans papa osiba yo aokelengi te aoko libolo malili yebisanga mpe so mbongo ndeni mobala osiba zoyokoka malili osiba ndeni ata sibi yo ozwelo te mpo libolo ya malili en tout cas toyeba ndeni tokosala babolingo na biso donc mpona lelo vraiment Karina Mwanza maiti no mafuta oyo nyonso asepe na émission ya Karina Mwanza oyo nyonso alingaka Karina Mwanza oyo alingaka Karina Mwanza te bobenga na plus 243 89 660 47 23 plus 243 89 660 47 23 na bosani te babi get kandolo mwasi ya pembe mwasi ya pembe babi ntosala Karina Mwanza azala da biso omoni Karina Mwanza okimisa bangongo eza grâce ya mama get kandolo babi umela e na pesi ba mbote na ngai ya ebele pa ya Patrick Kanda Konde na kati ya Invex na Belgique na bosani te balobi papa Espoir Mayabu yonde makambo papa Espoir Mayabu ya yo yangwana na bosani te ami na ngai ya musala César Parkoti mobali ya pembe wa sokola na tongo batuta na jibe na kati ya salle debe jiba sengi bolimbisi o essuie César Parkoti mobali ya pembe ya yo yangwana linga coming papa Espoir Mayabu na linga coming ya yo yangwana na bosani te Barbie Mungombi babi mwasa choko frappa mwasa taille mwasa mbichi babi ya yo yangwana na bosani te Nanu Mujinga balobi Karina Mwanza nde makambo oyo nyonso sepela na émission Karina Mwanza bobenga na plus 243 89 660 47 23 plus 243 89 660 47 23 à plus.